Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous. Boya bandeko, bokozwa mbongo na bino ezali pa leketchou. Des mères, ya kozwa mbongo na yo. Opesa badame na bino mbongo oyo opesaki mpona libala ya Malika. Bomona ke Bellevue apesa ata 1000 dollars, 500 dollars te na makambo ya Malika. Apesa 200 dollars. Bala baza organiser so mariage soki demande ya mariage soni aza même pas na mbongo, c'est-à-dire mobali aza kosala demande ya mariage, a planifie même pas mbongo ya kosala mwasi demande ya mariage, et mwasi nde akoma oluka ba relation na ye aide po asala ye demande ya mariage surprise. Soki obeta lisolo ya mania, apesa mbaya mania, apesaka mbongo baya kobaya mania, aza kosala mwasi fiançailles, aza na eloko te, aya kosala oza mabe. Je te dis, ma chère, kosala maseki te, fisa maketi otambola te, to pas belle yo demi amana leko na kitoko. Aloba verité, Malika bato na mobali nde batikala kosenga ye mbongo te, ye moto apesaka biso mbongo mpo tosala sur surprise. Alors Bellevue, ngai na compte ya Malika nazobimiselo 250 awa, yebisa attaché de presse na yo demer apesa biso jour na date na place bokozala, toya kotikela yo 250 ya chantage oyo osalaka chaque jour. Ça c'est 200, hein, 200 zana bakisa 50. Pesa yango oyo oyo Murabi azopesa mpona 50 dollars te, oyo kozongisela nga 10 dollars. 250 yango wana. Bellevue, nabengi yo combien de fois? Bellevue, Bellevue trois fois, demer, demer, demer trois fois. Lokola Malika abalaka, mbongo ya Bellevue ekotaka, ekomi chantage. Boza besoin libala Malika ekufa lokola mabala na bino nyonso ndenge ezokufa kuna. En tout cas, cette fois-ci tojuge bo tozongisa mbongo ya Bellevue. Mo succès boya nzoto, mokolo succès boya nzoto sans maquillage oya te. Nde moko demer fils sans maquillage oya te. Demer ozalaka mabe, oloko bonobo, eyi bonobo yo ayokwa bonobo, oza faux chéri likolo nango soki ya mokuse ata ya mabe oloka bapigme na se na eza ekita na sebo lokwa ekade oyo ekate ekate ezalaka ple ezalaka bonde faso ya nsima na na mwana matanga Angélika atalanga bita na comprendre nga belo nini oyo boye. Nene akufi te, aza vivante. 200 dollars oyo ozwi manete otie lokola Docteur Martins, ekovandela biso mpona kwa kolobela biso histoire ya libala oyo Bellevue apesaka Joel Kabuya mbongo, kobanda na dot, kobanda na prédot, kobanda na kendo na dot coutumier, civil, ntina religieux nasala oyo toloya na ma campagne ya na mbongo ya Bellevue. Betiza esprit nanga tanga na mongala na pena le vrai mongala na pena mbusa liko na mwana soda ko na camp militaire na soda libindi moko libindi wana nani esprit konde nde bamonga na vandi boye libindi moko. Demer atie manete na misu mpona kocritiquer libala ya moninga. Yo ndenge oza boza mobali akotela libala na kati ya ndako kuna, oyo aboti wa mwana ti lelo, français na wana epesa ata kasi na babimisa ta famille noteke mama mema na enveloppe mpona liboto to basala ndeni. Amokuse azalaka maneke adefile ata talon. Azasala nini? Fivette aza Demer amokuse. Kasi banika mikuse. Arrêtez avec vos conneries là. Mani ana vie na ye, ana foyer na ye. Demer tino. Tika makambo wana. Demer muyaka tafi elongi mabe. Okoma la patronne. Mais ndenge wana cet esprit ya toro boye, bafi ya mboka bazala na esprit te boye, mpe bino bauta boyaka kaka bokotombola mapeko biso biso mo bakolo moke bauta mboko yao. Yo botama ya Kini te, ya nègre nde oui boya botama Kinshasa. C'est pas Kinshasa. Pantalon ajina mabe, bodia mabe, soso ofongoli luma miso wana, yo mpena mona lokola ezala elombe ya demer. Jour yo okutana na nga la biso masolo boyoka ya bitumba na boyoka na biso ebanda nde pana. Ben oui, ouais. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, voilà, ya Kevin Panda, Lenkechu. Merci, ba abonné na biso, tout bonne émission na biso, ba vérité à la kati ya Congo Liziba TV. J'espère qu'il y a des botunaki nga la question micro tourner mingi te. J'avais expliqué vraiment but ya kotourner eza plus but ya kochanger nano emplacement ya plateau na biso, mais lokola bafan na bato balingaka Kevin Panda na Kechu bazoobliger nga, bakolinga kaka na tourner. Donc omoni ke naza un peu toujours wa yango nazongi, mais naza na baprojet vraiment ya kochanger emplacement na biso awa ya batournage na biso mpo ekóma na banorme ndenge ekeseni. Merci na baevanse kotalaka biso. Merci na papa Paul Fikipo, FBT misala nde oyo ya mama Nathalie Fikipo. Joyeux anniversaire à toi papa, papa Paul Fikipo, toujours dans les œuvres, toujours na makambo Fikipo e ya Nathalie Fikipo wana. Bapara na nga alembaka nga te, ata bato boye boye, mais soki mama Nathalie abileki mon fils, oganga yo osisa mona na. Je vois aussi mon vieux Kevin Kamuzuna, ya Tete Beton, ya Tete Beton, je te salue yaya. Yaya baki leki nanga vanda posé ana vie nanga. Kevin Kamuzuna abaki leki nanga vanda posé, plateau osalela eleki na ya mindele kozwa plateau moko ya somo. Déjà réfléchir yango na mama Tete Beton. Ya Tete Beton, Kevin Kamuzuna ya Tete Beton. Ezala toujours kitoko. Merci na babanse kolinga mpona Leketchou, sans oublier à mon ma sœur que j'aime beaucoup, Yaya Baleki, ya Gisèle Tati, mama Versace, ma prince aussi que ya Gisèle bientôt na kobouger mpe bana Afrique d'ici, Afrique d'ici, Sudaf. J'espère si Dieu le veut tofete na bino année okuna na Afrique d'ici na 11 2025 na mboka ya Afrique d'ici wana, Joburg, Cape Town, Durban. Nazoya mpona kotambola tambola kaka wana nde tomesana. Aussi que à mon oncle Tipo Alimas, boss de boss, sa famille, ainsi que vie na ngai Yannick Kini ya Rombox, Rombox Kini ya ba Rombox, napesi yo mbote. Aussi que Trésor Muchi, moto wa Dorare, napesi yo mbote. Je suis avec elle, tozongi lisusu awa tosola plus makambo ebele ebele avec ma consoeur, elle s'appelle Fivette Mayamba, Mama Gucci. Bakosangana ebele ebele, mais Fivette Mayamba ajali toujours. Ouais, jamais. Akimisa mbanda omonango. Bombanda ngo te, mama aza mbinga, obanda na lokolo na lipeka na nini to na nini. Yana ya de mbanda, ya de mbanda, yana mbanda mosusu amoni oyo moko abi te ofona singa banda. Tata na yembango mibali bozomona yembi atonda te, comprendre bato oyo basalaka kibombanda na mutu na makasi susu motu ayeba omoni biso to oyo to bakombo toyebani. Ena mosu alingi akotaka na nzela na yo mpo ayebaka yo mpo ozoleka nzela moko na ye. Mais nde nanga mosu natali no mbanda, natali no motu spasi ya te. Voilà, merci à nos téléspectateurs, merci à Ibos pour le biso. Peut-être Mayamba, l'autre pour ça, nous plus un débat concernant makambo oyo mosusu tolevaki yango na bandaki na yo, oyo ya ndeko na yo, masa na yo, sœur na yo Malika Mania. J'espère émission mosusu osalaki nde na yo après naye koyamba Moura de la presse oyo Moura ye kozongisa 250 $ oyo bapesaka bino epai ya Belgique Kandela Patrona mpona manifestation ya prix ya kolata ya fiançailles ya Malika. Oyo Moura aye kodekone, aye koloba ebele ebele. Tomoni 250 $ ezonga basi mwasi na 10 $ abi basala ya retrait to ya envoi to sika bakolinga baotikela bango babiso baotina moto azwi 260 $, ezali 250, 260 $. Siko eza mpa na ngai, moto nana abengi nga te mpo aozwa mbongo wana. Je sais pas, yango toyei koanalyse na yo makambo oyo, parce que yo nango bato bakolinga osuna bamakelele te. Ofandi boye, bagrande dame moko ya bajoli kenda. La mignonne. La mignonne, faut tokotela joli kenda, bakofinga trop, mais ya bana makambo déjà ntongo tosola nani Fivette Mayamba. Bon, nasoulevaki mpo wana parce que c'est du trop. Joël Paradis abala Mania, aza mobali na propre effort na ye moko abala mwasi na ye. Eza nano de un ya na respect te na mobali ya camarade na nga na barespect topesa Joël Paradis. Elobi te ke bamakambo oyo nyonso oyo ezobangisa meme bato ebele na moto mosusu mpo akwanga approche aotalakaki un jour mpo tosunganaka. Ata lelo likambo ekweleli ngai, eleke toso oza nango osalelanga soki eleke tu nazobala likambo na nga obunda opesa oyebi ke Fivette Mayamba aza ya ngai. Donc eya mpe na bato na kosenga nakobenga mpe motema ya Tete Beton avec évêque Amuzuna akoaider, ocomprendre, akobenga mpe Zena Kabwe osala parce que ala ez tati ya poche du clowiner osala parce que babika wana bapetite na bapetite na biso wana tali Fikipo. Papa Paul Fikipo baosala, baza obligé ya kosala. Mais so basala lobi to biteke lobi so bayedenga moto abalaka mwasi ye moko, mobali akopesa nyonso, mais nga mpe na ba relation na nga oyo esalaka bayedenga. Na déployaki eloko oyo parce que namonaki niveau ya Joël ekomi kokita, Joël Kabuya ekomi kokita parce que abalaki Malika mpo na mbongo moko boye na nzela ya Malika, mpo Bellevue aza relation ya Malika, aza relation ya Joël te. Ozomona mpo na nzela ya Malika réputation ya Joël ekisa nini esila même na baluba bazala makambo ebele en fait, oyo bazala makambo ebele kotala elongi ya mwa mbala aza miniature, aza miniature, miniature ekipaka te, pesa respect na motu te. Maintenant le jeu de choses eza bien te. So tala bacommentaire na biso ya émission, motu tout aza d'accord na eloko nalobaki kozongisa mbongo wana mpo tozwa kimia. Po apart yango bana eloko so baofinga te, so apesi mbongo na bango, bokozwa mbongo na bino, boya bandeko, bokozwa mbongo na bino. Ezali pa Lekechu des mères ya kozwa mbongo na yo, opesa badame na bino mbongo oyo opesaki mpona libala ya Malika. Po mona ke Bellevue apesa ata 1000 dollars, 500 dollars te na makambo ya Malika, apesa 200 dollars. Nene akufi te, aza vivante. 200 dollars oyo ozwi manete otie lokola Porter Martins, ekovandela biso mpona kolobela biso histoire ya libala oyo Bellevue apesaka Joel Kabuya mbongo, kobanda na dot, kobanda na prédot, kobanda na kendokende na dot coutumier, civil, ntina religieux. Nasala oyo toloya na ma campagne ya na mbongo ya Bellevue, ya na mbongo ya Bellevue. Pourquoi bino? Parce que bato nyonso oyo bino boyeda na vie, seke boko so eyindi lelo bokabwani, bokoki kotangela bango bolamu bosalela bango. Est ce que Nzambe atangela biso bolamu asalela biso na mokili? Si topema boye, tovivre boye, tona suive de vie, tokota na 2025 mpo nana kondima nakoma na 2025 mpe na kosimba po aloba ni toboye. Pema oyo tovivaka nango oyo eza, tofutela yango combien? Tofutela yango mbongo. Est ce que yo avant olamu kosenga Nzambe merci na pema oyo opesi ngai ofele? Soki tofutela souffle oyo mbongo na biso na bino, mais tonga tozala nde tondofuta combien mpona pema na biso? Teke eloko eza likambo apesa biso yango, so ekei ekendaka. Soki apesi yo ntango kozala nango, sepeli, apesi ye merci na pema oyo. Olamu epolaka te na mokili oyo. Bokomi kopousse mania obuki, akobimisa biloko mosusu eza kasi na ye mpe akobimisa mpe etumbi mokili oyo oyebi te, mpo oyebi no Bellevue te. Yo omonaka Bellevue na réseaux sociaux, ndosaleli camarade oza kibukala, ozosaleli wana. Mais je te jure, aza nango mpe mobali napesa nzela asala émission mpe akoloba, oleka oloba, oloba nyonso aza nango kati, babimisa oloba loko bolingaka yango. Bomona sikoyo oto kimia eza mpe eza bino bosengaka te te. Namoni bacommentaire ke boki korépondre Karine kuna parce que nakomi na ngambu na bino, akomi famille libota, okomisa Bellevue, akomi mosala Bellevue lokola yo demer bosala. Non, nga korépondre Karine mabe papa papa asali nga nini? Toloba, tokoka koloba, tolobi ke alobi mabe, jamais kobenga Bellevue, akobenga jamais Sila hypocrite. Tolobaki yango te. Belinga tosala neti création nini? Ntango afinga ye po asali nga neti nini? Eza opinion na mais kofinga Sila hypocrite, to nango d'accord te. Ocomprendre? Soki bino nde akosa ndenge asali intervention wana ya sika, ye ndako mokala na bino ndenge naza monene boye, naye kovanda nyonso na mpona Sila to mpona Bellevue. Nga azalaka porte parole ya motu te, mpe nazalaka mokala motu. Nga na chroniqueuse, naza analyste. Ndenge nakosala analyse na nga, ezaki eza opinion na nga. Eloko so namoni ke elingi te na koloba te, eza wiwi. Nga azalaka moto ya basentiment bozoba te, betize esprit na nga te. Nga na mongala na pena le vrai mongala na pena mbusa liko na mwana soda ko na camp militaire, na soda libindi moko libindi wani nani esprit konzo nde bomonga navandi boye libindi moko konzo nde navandi esprit konzo nde bomonga navanda na sopa ta navanda na ne oyebisa bino esprit na nga na esprit konzo na pena torti ninja nde navandi awa baje kuna nga eleka te. Yo ndenge asala sentiment te, nasala eloko elingi motema na nga. So esepelisi nga te, na osala te. Soki nga nayoka na loba mambo ya Malika, parce que nayebi ke Malika c'est ma copine, c'est ma sœur. So osimbi ye loko osimbi, osimbi. Donc là toyota eza réputation ya mibali to bato basi. Un jour faut tobala basi, un jour mpe natie ngai, c'est pas toi. Ah non, natie yo te yaya, sorry, natie yo te, nalobi te te, natie yo te. Yo na topwa bangi makasi boye, yo oza mwasi, yo mobali, yo ajo, yo ajo oza mwasi na no oui. Tala yaya, yo obandi lezo lelo te, nga les ondi na nango te. Nga to critique nga, ofingi nga nde yo ozomonela eke oyebi nga, tolia na nga, tolala nga te, otakala na nga te, omatela nga te, oyebi vi na nga te, ofinga sala imagination. Oyebi motakala na nga te, omatela nga te, ofinga sala imagination na yo, imagination, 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 selon imagination na yo, mbala kwini. Eh, mambala queen nga bafinga bana nga moteki ngulu yo yinga mwana nga moteki ngulu na université atanga na ina asa babani art grammatique, art grammatique, art gram Soki bakole batuna azosala nini? Art grammatique, lokola azotanga art gram, art gram. Parce que mwana na ye moko na soki aloba français lokola moto arape na français, français art gram, art dramatique. Soki nde bakole art dramatique, lokola no bakole te art drame. Mwana nga aza diplôme d'état, azwa 79 % na club na John Mabwidi. Bato bayebi yango, mais bato baka kofinga biso awa. Baémission moko boye oyo eza nga mona bana 2014, alliance religieuse, toenvie ya mokili te. Yango tobangaka te. La bible, baka kofinga bato, baka kofinga mpo tozoluka vie na biso na nzela ya mosala oyo. Ati Dubai, natozomba nini yango kuna Dubai? Eza ya nga ti, c'est mon argent. Emalemi malemi ezaki nango. Mais la bino baka kofinga bato, Demeure atie manete na misu mpona kocritiquer libala ya moninga. Yo ndenge oza, boza mobali akotela libala na kati ya ndako kuna, oyo aboti wa mwana ti lelo, français na wana epesa ata kasi na babimisa ta famille noteke mama mema na enveloppe mpona liboto to basala ndeni ata loto boka derrière mibala bato kuna. Mibala babala bino légalement devant bato na famille na bino, basepela wana mbongo wana. Mobala honora yo te kani ofinga Malika kubuka bongo wana. Mobali oyo honora alati alliance, abala ya vapi, libala evandi. Yo osala bino parce que babika libala Malika evandi, 2 ans de mariage avandi, alendi fala kabwana mpe 2 ans de mariage aboti. Ebi kobota mwana ezala liwa, mwana kobota Victoria ezala liwa, mwana abota na liwa, mwana abota mesa mwana libele te. Meka bota tation, meka bota ya bakoma, bino boyebi yango. Oyo biso ba oyo ta mitu babalola nga bolanda ngai te. Emona koma obola biloko parce que chéri otali mpe bana bako na bana bagrand garçon 21 na 19, ofana tala bagrand garçon mibale wana olali nabota bango moke nayeba teke bakoma baage bakomi lelo po ekomisanga lelo lokwa neti lizengi. Yango nakomi aya mombe na réseaux sociaux mingi, nakoma kobattre makasi, koluka mbongo ya voyage, koluka kosomba babiloko na ngai ya koteka, nasala baaffaire na ngai ke trop réseaux sociaux. Nakoma kokiwa mingi réseaux sociaux, chaîne na ngai yango wana evanda. Borespecte biso, biso torespecte bino. Kokabela moto olobi teke fomisa moto zoba seke nde bato babala wana bolakisa wana se bokabana matalana mpo ti moto ya kovanda na kiti afinga, aloba makambo akoloba na pousse, aloba ngo mpo so opekisi eke koloba te, osa te. Non, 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 oui, mpo so yo oyebisi nga fait meme akosala eloko oyo te, so nayokeli yo te, olinganga te, comprendre. Bato bazonga mpana lelo so mpona opekisaka Fivete te, awa mpe opekisa nga na boyaka te, nayoka te. Soso matinga yobi yo ozala nanga komaîtrise nga te, mposo naboyi na bonanga sa bino osala na osala tous les jours otukelaki mabe. Babiloko boye nyonso asepeli na eloko te. Obala manya ye moko alobi soki omoni mbongo na bozwanga ata 5000 $ na les abakuki bapesa bino bambongo. Nga aza na déjà 60 $. Donc bozwanga ata 5, bozwanga ata fois akola asali déjà fo tofuta yango double double. Na soulevé likambo oyo Emour atuni ngai na émission, abi bato mingi oyo Belvi azoyedaka mabala nango ezokufaka, ezozala na problème. Là, je sais pas, eza dépendre kaka na Moura nde alobaki abi bozwa koluka nde libala mani ekufa po bosepela to nini? Est ce que yango eza but wana yango ekuna lelo oyo baloba libala mani ekufa po, je sais pas, explique nous d'abord. Libala eza makambo ya Nzambe. Excusez, libala eza makambo ya Nzambe. Moto ayebaka destin moto eza Nzambe. Dola Star asala combien d'année na mwasi na Kimakangu, ndako moko bawumela na Kimakangu e basali mariage, basali 2 jours to 3 jours mariage, basali nini, adai. Ocomprendre, ezalaki destin. Ntango ama ebongo eza bongo. Libala soki ekufa, totiaka atike mpona bambongo na apesa bato nano toyebi pe te, peut-être kozala. Mais nga alingaka kosous-estime mutu, ndenge kotia mutu piki teke na likambo na mutu na wana azoimagine na ndenge nango. Ozo comprendre, po mo nga na basala libala moninga na nga ekufa, bato babala babala basentiment, babala bacourt toujours etanga mete forçaki, eza destin na bango te. C'est normal epanzana, ozomona, c'est normal epanzana. So mpe eza bongo. Dieu est grand, Dieu est juste. Abimisa ngo na posa un jour eyebana, abomba eza te. Omona ngai na nayebisaka boye, ngai moto nyonso oyo naliene na milene nanga kosuki ete azomanga na choke. So yo moto bandinga ata ata ndenge nazala na bareserve makasi ya kolobela moto mabe, lobaki yo obanda nga otuka soki osimbi kaka eza mama na bana na nga nde ocomprendre ke oyo eza nga. Mais mpona olimbisa moto, azala nga motema na cœur ouverte. Parce que nazalaka motema ya kokanga motema te. Moto oyo aliaka mbongo ya Bellevue, eza parce que c'est notre sœur, tozalaka na relation. Yo bazosala image, bazosala image moko, basala bana ba TikTok, bazosala image, bakabela mbongo. Mais bino bokomokanga malamu, tokabengeli oyo fokoma ekoa neti chantage. Nga nano nakati oyo te, Fivete, na likambo, parce que ezolobama trop. Nga, Bellevue c'est ma sœur, aza moto oyo nazwi temps fréquente na ye trop, tosola mpe makambo ebele. Lelo yango bopanzaka bato parce que bolingi bokomisaki Bellevue lokola Fally, lokola boza Fally. Fally azalaka na bino, Fally asola bajournaliste mosusu te. Nga nde naza boye, nani mokala Bellevue ni asila, azalaki petit na bango, confrère na bango, ozalaki na collaboration na bango, oyo tozalaka na collaboration na bango. Bellevue azalaki filme na nga, azwi mpe mbongo na ye mpo eyaki mosala na ye. Lokola mpe ye mpo akuta na nga, lokola aza nde moto akokaba nga mpe na nga moto akosenga. Biso bajournaliste toya balolombo, tolombaka, tosengaka na biso. Toyebaka kokedemande. Te, sikoyo lelo bino bokoma soki na bi mabe ya Bellevue, bolamu ya Sila, boyininga. Mais so abi ya mabe ya Sila, bolamu ya Bellevue, bosepeli na nga. Moi, je suis pas ça, na mokala moto te. Bango tu bayebi résidence esika nga na vanda, bayebi nde na travers na bundaka ti Bellevue azala moto, ozalaka nde bien naki, toza so na bafréquentation te nde ezalaka kala. Nga nauta pota liboso, Bellevue abenganga, napesanga biloko ya botika bongo ko bokomi na niveau ke de mare bofinga ye, barumeur komobima lisusu, bobake Bellevue atiaki mbongo na matanga pa ya mwasi ya papa Ale. Bazongisa papa Ale mpe bazongisa. Ta yo siko te, likambo ya papa Ale, bokomi soki ayedaka ye, apesaka mbongo jour atiaka posation ebele, ayedaka kuna mwa bazongisa mpe papa Ale mpe bazongisa. Sikoyo booloba biloko wana, bana papa Ale bazotala, baomona yango ndenge nini? Ah, ma Bellevue azalaki na biso mama, lelo ekomi boye. Non, c'est pas ça. Lobi so Gesho abe na Bellevue, Gesho devait edako na libala elongi na Gesho, toke su wapi? Na papa Serge, papa Serge tosi na papa, toke susu na mwana oyo Dacosta oyo ya molai ya mandefu asali. Akenda pango garçon. Aza na kumba. Akumba. Kati. Aza akumba. Kati. Na kati wana. Okoti ye kuna ya mise ya aza étouffé. Jamais. Aétouffé te, ya soki mandefu ekomi ya peni atia yako ya pupi ya oboma ye kati se mandefu wana ekomi nango pena botina mabe wana ekomitala kati molangi yaya. Me yoka ngai makasi osala mabe, tika ta moninga respire ko yaya, osala mabe. Obiki na kanisa lisusu, namoni namoni tellement kala. Sikoyo bato ya yeda wana, est ce que bomona yango ndenge nini? Mpe boyi kosala mabe makasi. Malika aza avant na ye, asala analyse na ye. Malika afukama, asenga Bellevue pardon na baaudio elekaka. Boye makambo oyo Malika aza ayebisa biso po concernant makambo asola na Bellevue, lelo soki ebimi sikoyo, botya Bellevue wapi? Bozala awa leke shoot apanza baartiste comédien. Sikoyo tokoki comprendre ke bino nde bopanza baartiste comédien, bamukala que vous êtes, bana misala que vous êtes. Moto mosusu bobebisa no kaka kindeko mpo ofinga ngai. Bamosusu na kamwaka oleka na telekecu, ngai nasala boye, nasala boye, mais franchement, ma sœur, succès mpe ezala te, bozwa te. Déjà osambwisaka, osambwisaka nyonso na baréseaux sociaux wana, kotanga nkombo na ngai te, koloba makambo na ngai te, aloba makambo na yo te. Ya mbala suka, kotanga nkombo na ngai, tata oki nakufi, koya matanga na ngai te. Idiote, kotanga nkombo na ngai te. Nini yo ovandi osala ekiri na bantu oyo balingaka ngai te, komisa banini na yo, otanga nkombo na émission na yo te, na ndeko no te, ba famille te. Okabi boyebi valeur ya famille te. Kotanga nkombo na ngai na baémission na yo te. Moto aloba oyo ayebi voilà, calcula nkombo na yo te, kopesa. Kotanga nkombo na ngai te, kopesa baexemple na makambo na ngai te, parce que moi, je te calcule pas. Nakizoba na nga, nakipede na nga, nakizengi na nga, je préfère ki nazala oyo naza lelo. Ti okufa, okóma nga te, matanga no na oya te, okufeli na oya te, yanga mpe kotya makolo te. Atoki naza na problème, kotya koya te. Yamba suka, kotanga nkombo na baémission na yo te. Na ndima nyonso, nga modefi bambongo, nga moniongo na ndima, j'assume et donne problème. Kotanga nkombo na baémission na yo te, okalkulaka nga te. Soki famille te, mais nga tokóma mosika. Soki bandeko te, minga tokoma mosika. Comprendre? Kotanga nkombo na ngai te parce que nakalkulaka yo te. Eza mbala suka. Okipaka ngai te, naza ndeko na yo te, na famille na yo te. Oza mpe mwana mama leki na ngai te. Zoba ngo, bato bazanga mayele, boteka famille lokola ba sentiment. Ocomprendre? Trop. Ngai Leketchou, mama mania oyo abi apesi rendez-vous ayoleka na émission akoloba ngai na accorde apesi parce que naboyaka makambo oyo eza boye bakati ezozonga makambo mpe nazozongisa zongisa biloko ezozonga ya somo na kati ya plateau awa. Lelo mania famille ezotuna ye, yo odefaka mbongo kuna mpo bala mwana, yo osalaka boye, yo paradis aoloba. Tu peux aider moto, okosunga moto, moko orapele moto te. Ekomi chantage. Bongo ye Bellevue, bato baeda ye po akóma Bellevue oyo azali, azalaki mpe na bato bayedaka ye. Demer oluka poto combien de fois na aida ofali te mpo ke poto osala elo chantage. Bafi ya ngomba. Pourquoi bolinga osala bongo? Lokola poto na Demer amokuse, azalaka maneke, adefile ata talon mwana adebeka. Azasala nini? Fivette aza Demer amokuse. Kasi banika mikuse. Arrêtez avec vos conneries là. Mania na vie na ye, ana foyer na ye. Demer Tino. Tika makambo wana. Déjà nana 260 $. Fi succès boya nzoto. Yango po esala très bien, ezala kitoko, ezala bien parce que oreva mura omona mura osala caméra, oreva okoma ba youtubeur lokola biso, oreva oreva barezi afula yo, barezi moto aya na yo kondimaka ye te, oboma barezi makambo ebele parce que barezi talaki so Bellevue elobi okomoboma. Tafi elongi mabe. Okoma la patronne. Mais ndenge wana cet esprit ya toro boye, bafi ya mboka bazala na esprit te boye, mpo bino bauta boyaka kaka bokotombola mapeko biso, biso mo bakolo moke bauta mboko yao. Yo obotama na Kini te, ya nègre nde. Oui, boya botama Kinshasa. Et oui, c'est pas c'est pas Kinshasa, n'était pas nègre de Kinshasa. Oza fi ya Kinshasa te, oza village, oza moto ya mboka. Pokotala kaka kaka modèle olatelaka biyema na yo, bacoiffure na yo, façon na poto olatela biso chapeau lokola bascout na bottine oyo babinde na bottine boot te, mais bottine, pantalon aji na mabe, bodi ya mabe. Soso ofongoli luma miso wana, yo mpena mona lokola ezala elombe ya Demer. Jour yo okutana na nga la biso masolo boyoka ya bitumba na boyoka na biso ebanda nde pana. Ben oui, ouais. Rendez-vous déjà. Mais condoléances à toi, Aldor Bokwala. Nzambe apesa makasi, c'est la vie. Oh, donc, tozala na matanga wana parce que eza confort na biso. Normalement. Donc, il faut tolela ne ensemble. Mais ngai, naye matanga Idor. Oyo amoni ke aya mwasi aregla lokwa nga to ya mobali matelaka mpena mwasi tia mwasi zeli. So omoni ngai esanga yo Fivete Mayamba yo ya nga nde na ye matanga na ye mpena matanga nazala na butu, nazala mpe na moi. Donc nga affronte nga kotindela nga mutu te. Bongo deja nafinga nga mwasi bakuluna te, nazala mwasi bakuluna bana lingwalo, nazala mwasi bapanafricain. Nayebi nde babundaka kuna, nayebi nde basimba ngai parce que naye ya matanga na ya mpe na ye matanga nasisi mpe nazongi mpe na moi na ye liso mpo tozala na matanga Idor toyokabwa ne pasi parce que soki mpe ezwi nga mpe Aidor akoya, Valitambo akoya, bao baza baoya kolela parce que toza na kati ya monde ya chronique. Biso no toza na kati ya monde ya chronique, ba bapona nga biso topona nga na ntango ya mpasi tokose compature, kose compature. Convalation, convalation, kozala ne. C'est pas compature. Convalation. Convalation. Convalé. Tokose convale, tokose convale na ye, kokangama, kolani na Idor. Tozala matanga. Tozala. Donc courage à toi, Idor Bokwala. Donc biso toya demain nyangi, yo fo zala demain bakamana demain na YouTube ezala nani tene bafille oyo bafille makambo ya kombo mpoza moto odiembela bato mpona monaki alimwaki ata bodiembelaka entourage ya Sila kaka. Donc nga mpena na kamwaka Demer oza attaché de presse ya Bellevue, mais osala bafilme, okakoloba bafilme ya Bellevue te, otombola eloko art na yo oyo madame ya osala oyo afuta kosala par mois. Mais yo oyoka nde kovandela kosala no baanalyse ya bato bokotela asila mbongo, opesa asila mbongo, boyebaka te, oyebi stratégie te, oyeba na stratégie makambo oyo te. Nga na yo atombola nga moni nga na avanda bono atombola nde miziki ya Felix na Citadela na Luanda, ndenge Ferre azobeta na otombola nde Ferre Gola. Nga na basala moto analyse te, nga na otombolaka nde Ferre. Nakofandela koma moto wana lobela bulu ngai fe na otombola nde kombo patron na nga. Mais lelo mpe sikoyo namoni demeure esopi yo, pourquoi nazongi na nsima ya Malika mpo mbongo eza mpa na nga, bozwa mpa na nga na otina na Mpesa so na Orange Money, je sais pas. Lelo demeure okomi na niveau ya kovandisa na kovandela lokola moto lokola oyo ayebi na kojoue te, oyo bofingaka ye na nkombo ya Michou. Michou Mbembele, bon séjour à Paris, mon bébé. Bonbon. Masali film moko boye ya Mami Wata oyo bino nde bofuli yango, bopesa ngo ampleur. Azali kizini. Moto ayebi kojoue te. Otieka. Tokomo comparer Michou na Bellevue, baoyi ba concurrent. Neti nga, concurrent loyal, concurrent liboso ya Bellevue. Concurrente. Concurrent, talinga te. Concurrent ya liboso, ebaki mura pa lobaki yango, concurrent ya liboso ya Bellevue eza Michou. Po Sila apusa na susu te. Wana non. Combien emi déjà? Neti ozolandela makambo ya Michou. Entre temps olobaki bakome bata Sila bayebaka kojoue te. Entre temps oh Linda yo oza transfert cher, lelo soki omoni okomisi Linda. Linda wakenda bon. Aza joué par Bellevue. Okomisi Linda espoir, okomisi Linda. Elle, c'est ma fille, j'aime beaucoup Linda. Wana ngai. Okomisi Linda lelo parce que Linda, même si azala jouer ba biloko na ba français, biso toyebi Linda pasi na bisale. Linda ti azwa trophée na Nzozinga Award ya liboso ezalaka mpona Sila. Même Dinana azwaka trophée wana ya meilleure émission ezalaka mpona Sila. Parce que trophée wana mengana na peta na toilette na finga Nzozinga Award, zoyeba sunga kofinga. Avant deuxième édition bapesa trophée. C'est-à-dire que bayebaki, oyebaka. C'est-à-dire que lelo okomi kokitisa Bellevue na niveau ya Michou, c'est que bakomi kompara ko nde mona Michou. Bo Michou amutu akitisa te, Michou ya likolo, Michou. Parce que faut totyaki ye na Sila, totyaka Sila, Bellevue, Dinana. Sila na ndenge na des choses na Congo na théâtre na biso na basi moto aleki Sila te. Tosala te, tokosana te. Nga nalobi yango, wa moki question ya contredire nga. Aza. Makambo na biso dans la vie, eh, artiste comédienne polyvalente lokola Sila, makambo baya Gabi baza bakata mpe asekisaka. Vrai comédien asekisaka bato na scène, comprendre? Vrai comédien asekisaka bato na scène. Ya Gabi bato asekisaka bato, baza bake basekisaka bato. Mais Sila wana ye moko no asali no eloko na ye avant na bamosusu baya na nsima, ye moko aza na tete ya jouer rôle, koincarne rôle. Oke motu tu azalaka na besoin tala ye moko no mokolo eloko. Pourquoi même na kota leader boyemba te, bataka mise mo quelconque soki aza nde simba ke leader azala na aza na force. Mais Sila ata moto aza te, ye moko no aza numéro 1. Parce que mpona nini? Aza ye moko nano artiste comédien oyo aza polyvalente, incarna barole nyonso sans exception. On dit comme ça français? Sans exception. Sans exception. Sans exception. Sans exception. Donc so babeta kizengi kizengi, abeta koko nyonso tout, otata mposa théâtre esila te. Yango omoni art aza na art na kati ya makila, esali nini ebimisi bato baforce art esimba te. Yango moni lelo bayokanaka te, ozo force elongo eza kati na yo te. Koma no mannequin wana moto akasa bilamba, asala no ba BBL, oui, omona, parce que artiste nde ye yo mpe likolo nango aa moto akara kara, azalaka mpe moto ya mapala te, moto atortira bino moral, physiquement. Donc boza wana soki bomoi présence asila bisalo yaya artiste alata makasi bongo, apesaka moto banda asila, banda te bateatre ba vieux chinois banda ya kabelo mpona mona synthétique na motu te. Omona abundi alati bino talent na ye, yango efuti oyo aza lelo. Tondima moninga na temps na ye ti bobunda ye na mosala na biloko te, bafitilité so babeta lisolo ya mania, apesa mbaya mania, apesaka mbongo baya kobaya mania, aza kosala mwasi fiançai, aza na eloko te, aya kosala. Oza mabe, je te dis, ma chère, kosala maseki te, fisa maketi otambola te, to pas belle yo deme amana leko na kitoko te boye. Omoni bino na batv kofinga bato, badivagation. Mana elle est belle, mana elle est belle plus que toi, on dit comme ça. Plus que eux. Plus que eux. Bango plus que eux. Plus que eux, pas plus que, pas plus. Plus que bango. Bango. Plus que nakotinda fille na mokuse na mabe aleti ana kofinga mwana a ezwaka te po leti mo succès eboya nzoto mokolo succès eboya nzoto sans maquillage oya te nde moko demeure fils sans maquillage oya te demeure ozalaka mabe oloko oyi bonobo eyi bonobo yo ayokwa bonobo oza faux chéri likolo nango soki ya mokuse ata ya mabe oloka bapigme na se na eza ekita na sebo lokola ekade oyo ekati efu ekati efu ezala ple ezalaka boye nde faso ya nsima no na mwana matanga angelica natala ngai bita na comprendre ngai beloo nini oyo boye wana mwa mobali mpona ndenge bino bakenda bapoto mpo dasi doke poto ngai nde nabola ngai poto me nasala ngai akili soki uta nango okamwa otuna e aza naka na spe asakana te nga naka na spe ya maseki te spe ya blague te naka bana na spe nadegazaka mpe na spe siko bino bodegazaka baspe te bo bakubuka bongala te kaka kimuka yango kimuka na esila role na bino na kikubuka na bino na mikuse na bino na mabe na bino ye esenga mpena econcorde na kimuka na bosalaka Eh, mpo ngai na bango kevi mpo na bapesa ngai nde na abeloli akoma la posa na nango na ninge kamera na jamais mukala na ye utiliser te eleka te ah yala mwana batike mutu mo boye mokolo monene ayaka jo futa na mukala moninga nde mwasi alobela ye ata mokolo te ye ali tala babili banamona basola banini emata bino ya bacerveau eh bino wana bokoka kokita biso ye te quand même to baresponsable to basoka ye parce que evi naso eza choc mandela makambo to baresponsable to bamama kasi bandoko na babana biso na bamibali na biso eza na mibali na nga na bana na nga na vie na nga Jola aza responsable un garçon intelligent trop intellectuel en fait mais intello intello trop intello trop intello mais mpo na mwasi chroniqueuse oyo abala malika lelo malika avanda kimia boye ko sous-estime ye bodénigre ye. Ocomprendre Fivette omoni lelo nde obi la secret eza bien mpona kobomba eh, la secret c'est une puissance qui libère. Oui, la secret c'est une puissance qui libère. La secret, secret amoureux. Secret amoureuse. Non amoureuse. Eh, non amoureuse. Secret professionnel. Oh, ozana tobi yo na ba secret bilolo. Non, ça ça c'est non bon bon pe sanga na bomba. J'ai pas tant yo bon parce que ça détruit relation et tout pour na kanda mo bo. Mais niveau mo ba ki na ko pousser ba tout jusqu'au bout. Non, la secret c'est une puissance. La presse la secret c'est une puissance qui libère. C'est ça. C'est on dit comme ça la secret. La secret c'est une puissance qui libère. Ah, c'est ça. Et donc, d'abord, j'étais vers la fin, il y a émission à Bisso. Merci, maman Gucci, maman Ferro, maman. Eh, voilà, il y a original, il y a. yaya na nga mo gisele tati ya prince gitlo wina yaya nasombi ya voiture donc dinomi azo nakufa ya gisele mazozo na inde mazozo na inde na na afrique naza na bato na afrique Yannick Kinia Hombox. Kaka vie na ngai Yannick Kinia Hombox. Trésor Muchi. Le 28 nazala. O Trésor Muchi, Muchi wa dollar. Trésor Muchi, Muchi wa dollar. Muchi wa dollar. Muchi wa dollar. Zotokisanga mingi. Mpe nazoya Sudaf nga na logement te eloko. Ah bon. Ya linga Hilton. wana soki ya Gisèle Tati atuni nga date nazali na hôpital. Ya Gisèle Tati oka na Hilton. Hilton. Naza riche. Ah ya Hilton na Futi. Oui, c'est trop cher naza na 100 C'est trop. Na na 100 tonnes. Est-ce que na climat est-ce que na Futi baza malili to bala moi? Bana malili. Bana malili. Eh fin de bala malili na saba pata minene. Mich Michel omoni eh bilo na minene olingaka. Yango. Ya Gisèle. Joël Gouffle akenda. Joël Gouffle ala ya Yesu te. Napesi ye mbote bisika azali kufe c'est mon ami je salue. Nalota ye bolingani. Eh, aza mpe boga nga alingaka baboga. Merci eh, kike dédicace aussi ka mauvais Kevin Kamuzuna. Ya tete beton. Faut aza marié. Kevin Kamuzuna ya tete beton. Kevin Kamuzuna. Ya tete beton. Oui, baza eloko moko. Kokabolaka bango te. Tete Kamuzuna beton. Oh. Eh. Madame Kevin Kamuzuna. Alinga mama mère makasi. Atosali surprise moi. Ah kitoko ye mwasi na ye. Trop belle hein. Oh. C'est jamais dit. Eh, je l'aime tellement. Moi aussi. J'envie le couple. Toi, tu n'envies pas? J'ai envie. J'ai envie. J'ai envie le couple. J'ai envie le couple. Le couple, non, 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 pourquoi tu me donnes pas? Babo. Ba chance. Ba chance, ba ba gabarit. Oh, toi, tu es beau, hein? Tu sais que j'ai beau. Moi, je l'aime. avec mon vieux Kevin Kamuzuna. Totalement. Totalement. Tous les Kevin, ils sont beaux. Même mon fils, il s'appelle Kevin. Si tu vois Kevin comme ça, moi, je dis non, elle est comme ça. Mon gars, comme ça, c'est mignon. Mais tous les Kevin, donc, si tu as déjà tombé, moi-même, je n'ai pas tombé, il y a l'occasion de converser avec un homme, il s'appelle Kevin, non? Oh là là. Il n'est pas. Mais parce que tous les Kevin, ils sont beaux comme Kevin Kamuzuna. Kevin Kamuzuna, il y a Tété Béton. Ouais. Il y a Maman Tété Béton. La Maman Tété Béton, la femme, on dit comme la femme. Femme légitime. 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 Et là, quand on s'est parlé Kevin Kamuzuna, il s'est dit, on va faire des soins, c'est quand on a un plateau. Sala devi na sala eda devi na biso nouvelle là plateau sika fivete okota na studio boyo acha foto na Yango. Kamuzuna Eh, na Tété Béton. na mère Tété Na mère Tété Béton. Mpandi. Otie bien Kevin, otie mère Tété likolo. Otie Kevin eleki mbinga, mère Tété aza mwa mokuse abomba. bayaya bakofashe Soki otumboli fere. bakoya bakofashe. Merci à vous, merci na bato bolingaki mpanda quelque chose. Merci à toi, mama Gucci. Ouais, na boko mwa ba dédicace na nga na bato na nga lobi bayokani ya mabanga bien te parce que micro ezalaki bien te, bato badéclare mpona émission. Merci à pasteur Roger Lukanu, motema ya mama Sandra Botongo, Okitakula mobali ya Noela Mavuela. Donc napesi bino bambote ebele. Okitakula mobali ya Noela Mavuela, ma grande sœur chérie s'appelle Zena Kabwe, la guerre depuis Bruxelles, ya nanga la femme au boss, je t'aime beaucoup, ma grande sœur chérie Maboko Banque nanga, de gros bisous à toi, à Jessica Bill, autrement dit mon boss. Eh, Jessica Bill, autrement dit mon boss. À toi aussi, ma petite sœur chérie Cornélie, bana so balingako mingi ele tutu Encore la makuta nga Cornélie aza na France. Ok. Eh, na Bordeaux wana, ouais, Jennifer aussi, na baleki nanga, bana mama nanga. Donc Jessica Bill, obosani mutu na oti le yindaki atindeko moleke tu modem. Jessica Bill ye wana isi atokoka te bapasi. Jessica Bila. Bila. Bila ba Jessica, bapasi ezali sunga mpenza esala. Félicitations, moi je suis miyaki sali mariage omonaki Eteze match ya kala. Ya kala. Donc à toi aussi, ma copine Feta Moulouba, de gros bisous à toi, je t'aime beaucoup. Feta Moulouba, mère double, de gros bisous, merci beaucoup. Merci. Ok, bye. Ouais. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.